Bula matali ya ekolo Kongo Demokratiki ezwi mokano ya kolongola bayi M23 na masolo ya Nairobi mpe ekebisi ekolo Rwanda na ndenge ezali kosunga bayi M23. Bula matali ya ekolo Kongo Demokratiki esakoli botele misimi bembo ya kompani ya mpepo Rwander na ekolo RDC mpe ebengisi olakisi elongi ya Rwanda mpona koyanola na mituna. Ndako ya mosala ya bakelimi beko ya RDC ebengisami lelo na salle de congrès ya Palais du Peuple pona kopona zuzi ya mobeko likonzi pona lingomba ya parlement pona kozwa esika ya zuzi Polycarp Mongulu. Misala miye mibengisi na Assemblée nationale mindima mite na Sénat. Bato tuku mibale na yoko baboma milelo mokolo mwamposo na baeba mona ni kozala badongolo miso ya lingomba ya ADF na mboka Beu Manyama ezwami na bakilometre tuku mibale na ingomba Beni na province ya Nord Kivu. Comité ya gestion ya Ligue nationale ya football linafoot ezwi mokano lobi loleki ya kolongola ba carton jaune nyonso oyo basani bazwaki na championnat ya 2021-2022.